Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local Maboko Yanzambe. Kaka ndenge nga na bino tosolaka mikolo nyonso na émission na biso Nous voulons savoir, émission yo jamais jamais erata na bandako na bino. Ai, naloba nini bandeko? Makambo ekwei, ekweleli nani? Ekweleli nde bakinois te. Naboyi na nga bakatiere nyonso basangana, babetanga bimbo, nakufa, ebongo bokundanga na cercueil ya mokuse ya mwana ya 2 ans. Mpona nini nabi ya mwana 2 ans? Bokanisa chapelo kaka aza molai na molai te, na mokuse lokola mwana 2 ans. Mpona nde nafanda na kiti boye te, nananga mokuse. Liboso na banda émission, nafungola na émission, napesa bambote mpe bamerci ya trop na baoyo basungaka champion lokale na mwa eloko esali yo motema mpasi, lokola vie nanga Prosper Bakine, mwana Dallas ya ntongo. Mpe ntango nabi Prosper Bakine, nabi tel père tel fille, Chanel Bakine, Brinete Mbo. Ai, kasi nalobi nabwaka yo, osololaki na ntango nango, osololaki te boye, mpe nabwaka yo eza te ndenge nabwaki Shadraki Ilombe, Shadraki Ilombe, ai, mwana États-Unis ya ntongo. Nabakisaka Betembele, Shadraki Ilombe Betembele, donc mwana États-Unis ya ntongo. Yango oyo to comprendre ntango moto alobi ke no champion okai nakoma partenaire ko mpe nabwaka libanga, esala bon bien. Yo olingaka bongo te. Na ye wapi bandeko? Bato balobi naki Afrique du Sud, naki na Afrique du Sud te, na Kinshasa, na Kinshasa. Mais moto nayambi lelo awuti Afrique du Sud, aye kopeta. Ngai nalobi kaka oyayebisi ngai aye kopeta. Ese akobeta, eske akobeta? Po bakatie kobala kinya basakanaka te. Maître Teta Nos d'Afrique du Sud, babi ye nde Nzambe ya Afrique du Sud. Maître Teta Nos, mbote. Mbote, champion lokale Maboko ya Nzambe. Ah, maître Teta Nos, obi ngaka sa kovimba ndenge soza bapake nzoko ya noka lokanga. Te, nga vimba te, nga na vimba na kati, libanda naza na ngaka ndeti yo kutu oleki nga monene ti. Ah, oyebi bana kutala katia nga na etai moko, nakutaka bakatia moko na lokola mangungi, lokola mwa mpese. Lelo ma nakutana katia, tokokani na etai. Maître, mais nayokaka basango na polisi kuna, maître Tetanos, maître Teta siko kana na tai no oyo nde ozalaka na basango wana. Te, eloko na olinga na biso nini, comprendre ke tokenda baclasse, tolobaki l'habit ne fait pas la moine. C'est que maître Tétanos aza mokie ndeti champion local, mais avimba na kati spirituellement, mpo un homme de spiritualité. Oh, donc bo comprendre aza technicien féticheur. Oui, bien sûr. Sikoyo omoni biso na kini na Kongo toka na deux styles, style technique na style fétiche. Sikoyo yo oza technicien féticheur, oza tous les deux styles? Non. Maître Tétanos le mystique mwana nsemi aza un bon lutteur oyo awuti na école ya lutte. Après kosilisa école ya lutte, aza lelo catcheur etant que Nzambe ya tous les catcheurs na Afrique du Sud, pourquoi pas na Congo. Ah, olobi su Nzambe, avant tokotala milimo banzambe, apasa mwa mbangumbangu patana baquestion ebele na yo, nakasa tokosala émission moko te, nakolandalanda partout partout. Dana annonce bino ke bokomona mikolo na chaîne mpe na TV na biso Arc-en-Ciel, bokomona kotia bino maître Tétanos mwa mingi, mpona ntango moto aye, faut toprofite na ye, mpo abe aza Nzambe. Mais totuna na pasa mwa moke moke, maître Tétanos, osali lutte na yo wapi? Obimeli na club nini? Ah, ok, wana naolinga na répondre vraiment mpo biso nyonso toyeba. Maître Tétanos aza lutteur depuis 1987-88. Ah, 87 88, ah. Ouais. Wana nga aza na bébé. Non, nga na bandi lutte, naza na 5e primaire na 87 88. Ah. Ah, oui. Ah. Mais ba cérémonie ba padra. Mais wana aza patre, aza papa na nga. Ah. Aza papa na nga, nyama makila. Oh. Ntango nga na bandi lutte 87 88, na yo okóma na 90, nake internat. Nasilisi na internat na 96. Ntango mbongo ya mokumbusu ezobima, ngai naza na internat na 1990. Naye koya na Congo, mpo biso tokendaka marche aller sans retour. Naye koya lisusu na Congo na 96, na continue lutte na nga ndenge naza. Nasilisa lutte na club oyo yanga epai ya papa na ngai. Napesi yo mbote, maître Kabo Kabatula, place azali. Naza mwana ya Kota Okemba. Ah, esika maître Kabo. Epai ya prof Kabo Kabatula. Il faut bien préciser, toza na grand maître Koko Kabo oyo aza na Poto, napesi yo mbote papa, na maître oyo yanga papa, oyo yanga Kabo Kabatula oyo aza na Ngaba. Je suis né na Ngaba, nasali lutte na Ngaba, nakota Okemba. Mais étant que lutteur, nazwi baformation mingi epa Antrino Basap, place azali DTN, na Super Action dans l'époque. Ezalaki, que son âme repose en paix, du Congo, capitaine na biso ya dojo na Yasa. Na Yasa, donc bana nyonso ya Yasa, Super Action, Ngaba, Super Action, grand maître Tetanos na bino yeyo aye kolongola mabele ya Ngaba soni na yango. Tokende ba moko mwa rapide, tobeta lisolo oyo. Oyebi ke eza na baquartier ebele bakritikaka Ngaba. Ndeti nani? Ndeti quartier nini okritike Ngaba? Le Diable. Ah, na alobi quartier euta na nini? Kolinga ku kopesanga kanda te. Ayebi ku place quartier banda te. Le Diable. Le Diable, mwana wana ya mokuse oyo aza ondire niemo, mwana moko boye ya école primaire. Kotengela na bakombo pampamba te, ndeti ya basatan Le Diable, bamatanga ya mai na kati ya mbula. Oyebi maître, nalingi te omata mbambapa epesanga liboma. Omoi eza ndenge oyebi ondi okanyela ye baquartier. Nazomona quartier oyo akoki kosala défi nanga te. Oh. Naopesa bango nyonso défi, ata moko aza te. Quartier nini alobi ke Tetanos le Mystique Mwana Nsemi aza awa? Naotangela sept quartier. Ndeti nani? Te, tokema le maître. I'm telling you that you know wrestler that can fight me here in Congo. Eh, ngambaka ekufi ngai ye. Nakoloba te, maître Tetanos, eh? Natanga sept quartier kaka. Oui, okoki otanga bango soki baza makasi. Yo mudeti, maître Seigneur oyo ya pompage. Ah, Misopa Kopal. Ye alelaka bato ti, alelaka bato ti. Naza mpe na mposa bato balela ye ti. Oh. Kotanga ye kuna, omona parmi bato oyo okoki otangela nga Seigneur Misopa Kopal aza te. Luka quartier mosusu, mpo nakobeta ye nde nauti obeta soki mwana nani, nayebi kutu na nkombo na ye te, na 28 secondes le dimanche passé. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Avant de continuer, naotela bino mwa extrait moke ya moto babeti na 28 secondes. Bomaka ndenge abetamaki tak tak à la seconde. Après tozonga na plateau na biso. À vous. Eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai, Titi Liongi, edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. L'homme de la soirée est parmi nous ce soir. Hassan, Hassan, Tigre, Alice Mutombo. Aouba, Aouba Kimikomba. Abutuka, DJ, DJ. Hey, Abuba, Kimikomba, Eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai, Titi Liongi, edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Nayebi te. Voilà, quartier o nguba. Te, nguba kutu eza bien, e bato baliaka mpo baya vitamine. Yo so omona mutu ngungi aswi ye, azwi vitamine. Komona ngungi aswaka mpo apesa malaria. Naza mposa bangungi te, nguba kutu epesa vitamine. 28 secondes. Eboma ngungi. Tozoboma. Oh, donc olingi, oh, donc c'est que il faut naboma bango ndeti bangungi. Ah, bango te, yo koboma, okoboma gelo. Ah, ye kutu pêcheur ya Maluku kuna, oyebisanga magelo magelo. Makolo. Prêche na minisi oyo azoloba soki azopeche baminisi nakobeta ye ye soki ala seconde na obete na tiex. Tala Magelo asakanaka te. Te akosaka bino. Magelo asakanaka te. Bino nde bobangaka ye apo bowana bakisi ya mike ondire matanga ya mbula. Wana rapele elomo soki oyebi te. Maître Tetanos abi akoli na ngaba mwana ngaba ya tongo. Sauf que Maître Tetanos abengisi ngai lelo naye ko découvrir ndako na ye na Ndjili. Bagelor alobaka boye, kobanda mayi ya Ndjili ti Maluku, biyela à la seconde, cimetière atuna nzoto. Akoya kotongola wana ndako na yo. Ndako olalaka te, oyebi place etangaka te. Eh, Magelor, naopesa yo eh. adresse na nga. Voilà. Naza na Inga 62. Na Njil epa na nga chez moi na lopango na nga na Inga 62 référence nango église catholique Saint Agnès. Soki aza mobali Magalor yaka ata siko nga naza prêt nayoki so soni na misu ya bana bandeko na yo awa. Magalor keba mwana oza mwana wana olobi na Magelor napesa so mutu mosusu baya naza posa nde ya bango na posa na bango. Abuba. Kota Nzambe ya bakoko. Moto aye kokorige ngaba. Nzambe ya bakoko asimba motema na ngai natombokela yo te mpo mwana wana abuba bakomba oyo ngai nauti ya kobunda na alliance na ngai natya na molangi nazonga nde na Afrique du Sud. Ah, mwana wana abuba Abubakar Abubakar na Abuba nayebisaki yo na micro mpe nazo repete lisusu yo kutu oza ata litanga mai te oza neige na otya na molangi nazongi no na Afrique du Sud. Abuba moto abetaka kake te ah, wana elo kake eza elo te nga monaka omoni ndenge apanzaki bougie liboko eh. Apanzaki bougie na komba ya bougie ye moko mais bougie azobunda na mutu mosusu. Abuba basangisi ba neige na ba neige ba neige po ekoma ndeti litanga mbula po apanza bougie. Abuba akoki obeta bougie te. Bougie aleli Abuba boyembaka bosalinga. Oui, c'est normal, bougie apréparé mpo na Abuba te. Abuba ti akokufa oti kobeta bougie te. Ah, tika boye. Abuba ti okokufa obeta bougie te. Ah. Ebongo sikoyo Nzambe ya tous les catcheurs en Afrique du Sud, yo Abuba, na, je t'avais parlé, mon frère. I will go with you in South Africa. I'll put you on the buckle and then I will go with you. I'll move out with you in South Africa. Naloba esu te, naloba esu te, nakangi munoko, nakangi munoko. Boyoka, I go to Africa, I go to Africa, Abuba. Donc, voilà, makambo na bango, natie commentaire na mutu te. Nalobi kaka oyo nga namoni, natangi, oh, natangi da 3, hein. Naotanga 4e. 4e natangi Malema. Non, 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 non. Nakoki kokende. Oui. Nakoki kokende musika musika te. Nayebi ke Malema c'est un bon. Malema c'est un bon. Malema pa ayebi ke le mystique mwana nsemi maître tétanos c'est un bon. Attention Malema, Malema bakisaka ekube. Te abundaka ye na ye mosusu. Ekube. Ngai sikoyo nabundaka nga na nga mosusu te. Na obeta Malema nga moko. Mais Malema soki obeta nga ozala na bato. Donc combat oyo nga nayebi te aobetanga te. Donc omoni te ke ba oyo nalobi na obeta na oyebisa bango sako tya mai na monoko na obeta. Mais Malema aobeto na ekube. Aobetanga na ekube na ye te ke baosangana mibale. Ngai nazala ngai nazalaka nga moko nabeti nde ekube mpo ekube nde moto apesaka Malema makasi. Je sais ndenge kaka baobeto na Brazzaville. Soki ozongi Brazzaville, ngai mpe na olinga nabeta o. Mais luka ke osigne na bakisa makasi kuna po ya po ngai na bakisa o ngai na signe ya bazulu eh. Naza na bakisa makasi. Bayete, bayete, bayete. Nzembo wana elakisi nini? Bayete, bayete. Bokoyeba Malema bongama. Ouais, Malema malgré ekube na yo, bayeba obeta yo babeti na ekube. Place wana na comprendre bien te maître, mais na ozongela ngo nsima. Malema akobeta soki ba mibale, soki bango bazalaka mibale plus misato. To nayebi te soki ogagner to soki ogagner bango. Te ye Malema akosenga renfort epai ekube na bato na ye, mais nga nazalaka nga moko. So lokola asenga renfort, akogagner yo? Jamais. Non. Naomona catcheur abeta nga wa tia na Afrique du Sud. Na pardon na Congo. Sans que basangana bayebele catcheur ndeti nani? Shakira. E ah, ye kutu. Mwana mwasi amelisaka mabele. Nakosente ye na tana na ring. Nakobotise bana mapasa misatu na ring. Ye kuna linga te te. Attention Shakira azalaka fusion na Matebo hein. Ah. Fusion mo na Matebo. Vraiment na kata tomoni mwana wana Matebo. Mwana wana Matebo autosala indiscipline moko aye na Afrique du Sud na matanga ya batu abanda komenacer nga. Mais Matebo yokanga malamu. Toi viu nu Angola. Toi viu. Va te bater aqui no Angola. Not ali no Congo. Toi te bater là aqui. Taverne nakobeta ye kuna nazokendele yo Matebo na soki mwana mosusu babengaka nani soki avo bayaya wana koko akala wana donc nga kutu prise définition moi je suis à la seconde. Oh. À la seconde. À la seconde. Est-ce que maître tout le depuis non tout ah ozuya kaka okobeta so katia nini na kini awa depuis yo ozali na Philippines ntango oyokaka kombo ne emobo epesaka mwa somme. Oui, naza Nzambe à tous les catcheurs en Afrique du Sud. Maintenant Nzambe à tous les catcheurs na Congo ti. En passant napesi nanu ye moko grand mei oyo nabangaka na tosaka edingwe ye wana mbote na opère. Mais awa catcheur oyo nga na tobanga aza te. Aza te. Aza te. De à part vieux. Te aza te. Ata lokamba. Ah, siboliti. Ah, mwana wana kutu apapa mangulu mabeti ya botoli ye ceinture boyo oyebisa ngai ye. Obenga nguluma mwana. Oh, anguluma. Yo nde moto obenga, yo nde moto obenga nguluma po yebi ya nguluma. Nga nayebi ya nguluma te, nayebi ya nguluma mwana wana. Oh. Abeti nanu moto ozotangela nga siboliti. Si, zano, zano. Eh, maître. Tobanga bapo anguluma. China rambo anguluma no. Bauti obete pa petit okalele na katanga awa yoki soni yo tangela ngai. Kalele na katanga beti ye. Ebongo yo tangela kopesa kaka te please. Na posa na silika na plateau te. Na luka nde ba maître oyebisaka ke wa féticheur na lingi moko. Naza na posa na silika na plateau te. Nazoyebisa yo soko oza na posa to si émission bien. Otangela nga ba quartier ote bana mike ba obeta bango beti China ngambo wana nguluma kalela beti ayokisi bato soni. Bon, wana eza makambo na bino maître, hein, na otanga esu makambo, na otanga esu kombo ya super anguluma te, na otanga esu kombo ya Zombi de Kibambi te. Pona Zombi de Kibambi so na bike no, aobeto ondimaka te. Kibambi te, ah, Kibambi. Kibambi, boza à l'aise. Na posa te ya 5 catcheurs na tia bango na mulangi. Bakoma ba mami wata na nga. Oyo basalela nga misala ndenge ba catcheurs oyo baza kuna na bouchon. Sikoyo okumisi quand même tokende vers fin mais tokende maleme mpe toba okumisi quand même vieux Dingwe obike non merci vieux Dingwe mais vieux malika obunda esu te tika mwana na ye moko Gema Kidiba. Oh. Yo kanga na mina cette question. Te osisa te. Makidiba. Na ocho buna na Makidiba je crois 8 mois passés. J'ai les images ici. Oh. Ngana Makidiba tobima na conférence. Ba journaliste ba vandi presse evandi tobunda na Makidiba combat des filles na Makidiba samedi. Nayebi te po ezwi déjà temps na bosani date so natali ba fiche nango omona date. Le vendredi baye ko surprendre nga préparation. Nga nasala marche na ba cercueil mokili eyebi ba marche wana tout jamais. Katia na obunda ne akimi nga na ring. Comme akimi nga na ring babi te to proclamer yo na edingwe na boyi na vestiaire na boyi tellement ezalaki tricage ya ba catcheur ya mitema mabe. Balobi yo il faut bunda. Manager nanga apasa Mohamed Moleka na pesi mbote le manager numéro 1 Mohamed Moleka mukolo mituku le millionnaire d'Afrique du Sud Mohamed Moleka mwana mbanza bomoko mbanza le pitbull toujours Général Mota l'homme de vérité de tous les hommes d'affaires en Afrique du Sud. Mohamed Moleka alobi na ngai boye Maître Tetanos Matabunda. Tobundi na Makidiba. Abetaki ngai. Ah. Esili na loba. Te, abetaki ngai mpo préparation na nga ezalaki yango te. Mais nabengi yo Makidiba, naa na Kinshasa, yaka nabeto liboso ya papa na yo. Mo nde papa na yo akotelaka yo na éléphant, yaka. Na okoma kutu epa papa na yo te, yaka nabeto papa na akotela yo awa. Tala, maître, est-ce que nasala mission na Chape Dingwe? Natuni ye awa otika kati opesa nani ceinture. Ayebisi na wabi soki napesi mwana na ngai Shakira bokoloba po aza mwana na ngai. Soki napesi mon fils propre Makidiba. Bo Maki Beneza azalaka na bakisi complet. Te, nalingaka kuba na matete te, kotangela nga bango ti. Banda na ye moko nanu koko ya matete Jesaki. Nabeta ye oye na oyo baza présent awa. Super, Mukuma. Longola kwa Mukuma na kutu aye eloko te. Ah, nani? Mukuma na eloko te. Mukuma aza nini? Aza eloko te. Mwana oyo soki mabokotomo oyo maître akala wana oyo asila bakisi erepondake lisusu te, kotanga ye te. Ayoka soni, nabengisaki azala na katanga, nabengisi ye na Afrique du Sud, ayaka te. Loba na koko matete mupepe te. Maboko te mupepe viper batangi kute mpuku. Puku ye kutu na oniate kondire puku pese. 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 Viper pese. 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 Donc viper pese. Te, ye kutu mwana oyo akenda kobenda boye soki nani nani, ye kutu awuti obeta ya botoli ye ceinture. Leki na bino oyo Fibu Fibu. Ah. Obika azaka bange. Mwana azanga tata. Siko mwana oyo azanga tata obunda nanga na tata siko na okende wapi? Nalingaka bana matete te, bino nyonso bakisi na bino bokende lisusu. Eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi Edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Naloba nini bandeko, boyebi ke nauti okata na te mwa komba moke mpona nesa bomoni tozalaki na ndako viti bazongisa courant nde nakataki courant ekataki biso mwa moke, mais tozongi lisusu na plateau na biso koloba ke maître kisi eza nzoto. Nga nabwaka biloko na mai, nabwaki na mai, nazwi yango. Donc nakoki olongwa nde nalongwaki Afrique na ye nde mpe nakoki okoma pays nyonso tu. Soki nabwaki na mai, ekoya place oyo nga nazali. Donc c'est-à-dire naza ndenge naza, nazoluka oyo nde aza ya kokoka tokutana na ye ndeti. Malgré outi oboyi basibolite ndeti Lokamba, l'homme de nzete oyo babengaka 36 tour bar de 600 000, oboyi ye, ekambwisi ngaka koboyi ye, oboyi la reine Shakira, femme de trois makiki, moto aoperaka mibali, oboyi ye, oboyi Die Makidiba, oboyi. Sikoyo nazoyeba te, natuna yo, okobeta nani akoganye na Kinshasa? Te, nazomona vraiment moto akoki kobeta nga te, po moto akokaki kobeta nga ezaka ye moko Vie Dingwe. Vie Dingwe azobunda te, peut-être mwa kombe ekoki kozala mwa makasi mokie, nayebi te, mpo nabunda na préparation na nga te. Eza ya Makidiba, soki akimi te ndeti bakoka matete, naomona bango te, bajesak Malema naomona bango te. Toyebi ke ti oboya Jesak Malema, l'homme de Mbiambi, eyekabwisaka. Te, naomona ye te, l'apparence est trompée. Eza mboka na ye. L'apparence trompe. Oh, yo maboko ya Nzambe, lukelanga moto na okoki oyoka ye. Bamagelo. Te, magelo na okema luku. Magelo soki asangani ye na mazomazo. Te, basangana te, nga na ye nga moko na bakisi na nga. Nga na mopende na ye na bakisi ya bapende na bakisi ya bazulu. Naza nga moko, bosangana mpo basala nini? Basangana bon, napesi bino chance, bosangana nde bowana mposa osangana, bosangana bino nyonso tu boya koagrese nga, ezala bino beto to koagrese. Te, agressement, ntango bayo agrese nga, nga nde na kobeta bango, mpo ata basangani, ntango bato baosangana mibale misato, seke baza ya kokoka te. So nga naza ya kokoka, naza nde nga naza directeur technique na nga dete libasho wali barabaka mbeli bazoka na mbeli. Sali ya yo place oza wana oyo soda na makasi Nzambe ya tous les catcheurs. Mpo na nini te napesa oyo apesaka nga club, awa apesaka entraînement. Maître Ewabora. Ah, Maître Ewabora. Nzambe ya yo yango wana. Bon, nalingi na chite moke, mais nakatisi mwa moke na ngambo ya Brazza. Est ce que ozopense mpe obunda na bato neti bawasens? Oui, naza prêt, ok. Brazza, mais Brazza eza Congo te. Oyo eza place oyo Maître Tétanos mwana nsemele mystique abotami, motoloni eza. Brazzaville eza mabele mosusu. Nakokende, nakobunda, mais nayebi nanu ndenge na kobunda te, mpo nazokende osomba mabele ya bato. Wases natie nanu mopanzi, mpo nayebi nanu mabele na ye ndenge eza te, eza mabele na ye. Surtout Abuba na le diable nde babetelela ngai bino. Te, nakokende bango na molangi. Ah, bango obeta te, bokanga bango te. Natia bango na molangi nde nabetaki wana na 28 seconde, natie bango na molangi, nake na bango. Abuba, surtout Abuba. Mwana wana kuna nalingi koyoka kombo ne te, nalingi koyoka kombo na ye te. Surtout Abuba ngai. Ebongo tete ozwi munyeti Satan le diable. Mokuse na ye wana ndeti ni atongo ye. Amukuse lokola Mokuse lwa ni atongo. Biso tonoyeba na ekole primaire ni atongo ni ataba mbuma bakalinga ndeti ye mokuse bongo. Satan le diable oyo yaka na simba koto motema esanga mpasi na yo moko, oyoka motema mpasi. Ah, malema naleli malema epube bosangana na epube. Te, babete nde baobete na Braville. Soki aye, nga nde nabeti ye awa, après nake na bekube na ye na mwana na ye, nake na bango. Naobeta bango. Nde nini bougie? Ah, Maître Bougie, napesi yo mbote place ozali. Bougie nakoki obeta ye te, mpo Bougie aza moko ya nga na kati ya club Super Action. Ndenge kaka nalobaki, DT Migol, basalute basapi ya yo yango wana tozali. Grenade Aisha ya yo yango wana. Donc Bougie nga na etie mopanzi wana, mwana ndako. Oui, je m'appelle Maboko Nzambe. Nakoki kokata émission boye te soki natuni te maître combat na ye ya Afrique du Sud. Problème mosusu azalaka asila na ye déjà, ayeka kokosa biso na maître na maître. Ntango oki olanda kuna, esi akima, abundaka esuku te. Maître, combat na suka na Afrique du Sud ezalaki na mwani? Koma na ngai ya suka, nabundaki ntango nauti obunda le 30 juin, nabeti Rachidi Mauricio na mwana oyo Zefi na Cape Town. Basangani ebele na baprésident na bango batino masoko. Non, ya année passé. Après naye kobunda komba ya defi na Makidi Bayowa. Yango naobengisa ya nayokisa soni na miso ya tata na ye. Tata nde akokotele ndenge akotelaki ye na éléphant na Kasai. Yango eloko question na na bima, est ce que Makidiba elephant bunda na Edingwe, abete Edingwe, mais Makidiba bundi na elephant, bawaple? Kasi papa na tala, vieux Kofi alobaka so babeti gauche, babomba à droite. Basignature oyo Makidi bazosigne ya mindele kuna na oyo ya biso ya bokoto ya Simoki Mbangu ya Afrique ezosimba te. Omona ate ayaka pambapamba, ayaka koloba papa, papa, papa. Azela jour papa na akufa, papa nini eza kowela biloko ya papa ndenge akufi te ti. Kasi ti c'est que ezosimba te. Aya na bete na miso ya papa na ye Makidiba, je t'annonce, viens que je te tape. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Nakomi na suka, maître, quelques mbote mpona toshite. Nga napesaka mbote epa basi na nga. Napesa mbote bipesapesa te. Nazoyebisa ya solo, napesi mbote epa mama Francine, mokonzi ya bamama, numero number one, Francine Mosika. I like you, I love you too much, I wish you all the best. Na yo opesa lisusu mbote pa mwasi na ngai ya mibale oyo tozalaka na ye motema, Mameli, Mameli mwasi Nzambe, mwasi ya pembe. Mpo na nini te napesa administrateur technique oyo ya ngai asimba makambo nyonso na Afrique du Sud, soda ya makasi, Maître Prince? Mpo na nini te producteur na ngai numero 1, Mohamed Moleka, nkolo tuku Nzambe na Afrique du Sud, mokolo ntuku, le millionnaire Mohamed Moleka ya yo yango wana, soda no yango ya makasi. Na nga nde navanda ndenge aza boye, eza Mohamed Moleka etant que général Mota Pitibula, mokolo maître ya tétanos Mbanza, toujours bomoko ya bino yango wana. Pourquoi pas président Kaboma Ndangi Machuda ya Malin Mobutu, mwana mayele Takos, nalingako vie malin. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Oyebi ke. Maître Tetonos ambanga ebele apaloli tous les catcheurs. Te, napaloli te, naobeta bango naa na posa na bango. Naza awa na mabele ya Kinshasa, naopesa bino adresse epa na nga. Je suis chez moi. Boya na Njili, na quartier 10, na Inga 62, chez moi. Oyo catcheur nyonso amoni ya makasi ayo alukanga à la seconde. Tolobaka na biso na Kinshasa boye: oyo nde Kinshasa ngo oyo te, oyo nde Kinshasa ngo oyo te. Bosukisela ngai te, abobetela ngai lokola moyibi monkuli, nayebi te. Je m'appelle Maboka Nzambe, nakomi na suka ya émission. Avant bokata émission, na kobwaka kaka quelque mbote po esala mwa bien makasi ndenge nabwaki Shadraki Ilombe, Shadraki Ilombe, Ilombo, Shadraki Ilombo, mwana États-Unis yayo yango. Shadraki Ilombo, nabaki na bandeli liste, na bande liste po ate tolekisa makambo moko awa dire na dire. Donc na bande liste mpo nabwaka oyo posolola kitoko na champion mpo nabwaka oyo Shadraki Ilombe asoleil kitoko yango naobwaka ye bien. Nanga Prosper, le seul producteur ya Nous Voulons Savoir, soleil kitoko yango naobwaka ye. Nabwaka lisusu nani? Nabwaki Pasteur Brown Bomalika ye boye, nabwaki lisusu Benjamin Mosiboni, Berger Etienne Bokopolo, Mama Lili Bwele, Tite po ya Tite yango oyo, po ya Tite soki ekomba mboka ekimi. Donc esukaka wana. Bana nyonso ya Centre Évangélique ya la Révélation ya bino yango oyo. Nabwaki mon colonel Baraboto, mon père, motema ya Mama Rit, nabosana te. Mpo nini? Nabwaki ingénieur Didier Mosiboni, Wel Joye Yozike, Benjamin Mosiboni, Jonas Maza, Miranda Joseph, Diane Omoi, mwana 12 ans na bangengi ya mikolo. Balobi moto ya mbongo babombaka ye te. Claudine Omoi, Claudine Omoi, moto ya mbongo babombaka ye te. Soki nabwaki yaya na nga Mimi Shungu te, seke nasali mabe makasi. Mon petit frère propre Raf Omono Yemba yao yango oyo vraiment, Raf Omono Yemba yao yango oyo. Mpe nakomi na suka koloba ke na nsima ya kamera tozalaki na nani? Kombo nani? Nani? Ingénieur. Ingénieur Herma, ye nde asimba ye caméra. Sanaki le directeur Chouachua Preme. Chouachua Preme. Directeur Chouachua Preme. Chouachua Preme, le directeur oyo akanga l'homme de ya kusikusa. Belamine Kamba, motema ya ciao. Eh, je m'appelle Maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi, Edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Shakira, keba, oza mwana ngai na bimisi. Soki oti mutu makasi, nakokase yo ndenge nazokase baninga. Nayebi ata makambo ya ceinture oyo. Colonel Chako efa azala président mpo aza président, akufi te, aza mpe na kati ya fédération. Bango nde bapesaki nga ceinture oyo etake champion du Congo. Sikoyo ya mobali aza wapi? C'est moi la reine Chacun nde naokolonize kati na minute oyo. Ata boboyi ngai, boyebi ke bokokoka te, bokolinga kutu batyanga na bino te mpo na kobeta bino mabe. Oyo nga siboliti, oyo edingwe moto na ngenge, oyo batyenga na lipasa, oyo nani? Toza bandeko ti Shaki amutetela nga na amutetela ti. Mais abi, malgré siboliti ya noko na ngai, na kobeta ye. Ome eza te, towelelaka kaka mokonzi mpo biso na mboka na biso do koi mibale bakendaka bokila te, kaka moko. Siko moko wana kasi lokamba siboli ti. Ah! La reine Shakira eyindaki ya koyinda oboya. Nous voulons savoir avec un champion local yo nani di. Je m'appelle Maboko ya Nzambe, chaque jeudi, vendredi, samedi, dimanche et lundi di alobela bango. Nabeti bana mike ya bato ebele, bainnocent ya bato. Bozwa katie na babimisi lobi boye kotia ye na champion na la reine Shakira, champion du Congo. Botie ye abunda na mwaka katie moko abimaki lobilobi. Bozomona teke bozwa koexpose bana bato. Mokolo oboma motu na ring ezali e awa nazoloba. Nayebi ke gouverneur ya mboka na biso azotala, bolanda émission. Bana botyanga na bango moko akufa, botyanga na bato oyo, bato wana mike mike dia nabeti bango. Bolukela nga neti bato lokola. Shaki akutu yo kozonga na cuisine, olambelaka bien, olambelaka nani? Bisa Bendos, lokolambelaka ye yo oyo na osala yo nasi na nabunda na mwasi te. Me mokolo wana baloba histoire akati ekotikalake siboliti nasi akanaki mwasi wana obe ndenge nini. Champion du Congo, c'est Edingo. Vice champion du Congo ezali Samson na Kananga. Nyonso batikali bayebi eloko moko te. Oyo aza champion du Congo, c'est la reine Shakira Kataleya. Ezali ceinture na nga. Nasomba yango te, nasenga yango te, nafutela yango mbongo te. Ezali ceinture batiaka na mesa, bodepose. La reine Shakira nde abimaki. Donc naza na posa ya bato oyo baza na mbongo na mboka na biso, batiela nga komba na Edingwe moto na ngenge ya Edi oyo biso nyonso tobengaka icone de la catch. Naza koassure bino na fierité nyonso ke na kobeta Edingwe salite. Shakira keba, oza mwana ngai na bimisi. Ah, yo général, yo naozongisa ozo banda lelo nayoka su na nkombo ya général te, so nayoki naoluka otina pale. Soki nalobi o nalobaka, yo olingi osimba lisusu moto, nakozikisa yo. Kokota na nzela na ngai te, mpo na ezoyinda, tomatisi baeskalier ti. Edingwe ayebaka ke atya ceinture yango age te, oza kope ceinture fo kotya yango age, nayebi te soki adaye na yango bie po asala na yango nini. Na minute oyo ceinture oyo nga nayebi Edingwe wana nga nayebi na nga yango te, mpo Edingwe na kobeto mabe nga nde nakosaki. Lokola ngai Edingwe na icone ya catch, soki bango badecevoir nga, nga mpe nabomi catch, mpo fungola ya catch, secret ya catch, tout eza na ngai. Yesu nani? Yesu nani? Loba te.